vinangana sekaka soki na sepelisio papa ye na vinangana lelaka soki na triste o papa na vinangana yo kaka bien soki ozinga dans tes bras ministère yo sans présence motina nango ezate Mbote balandi ya émission Bosolo na diaspora bo s'abonner na chaîne na biso na bino otolingaka mingi chaîne na biso otolingaka mingi 100% Jésus-Christ balobi tolo na cette télévision le meilleur chaîne du moment. Alors bo s'abonner belé inviter PD 3 personnes pour que baya ko s'abonner parce que awande ici on parle que de Jésus-Christ de Nazareth. Donc sur ce plateau nazanga moroté. Je dis un grand merci na mon réalisateur Oza si ma caméra na pesimbote na notre DG maman pasteur Anne Kalambaya depuis France maman Asolara bien maman sociale Oza entouré toujours na bananae. Sur ce plateau nous avons un témoignage d'artistes et comédiens Oyo Asara Musala na très bien Oyo Mokile Lingakaye lui il s'appelle Mousselou Ramazani, c'est un artiste Oyo Asaka vraiment Moussala est très bien. Et puis la scène na bandeko on a nous vraiment 8 ans au l'émission té benga téléphoner yebisa bango que non awande makambo. Ngao nazali votre humble serviteur Nixon Ninga, artiste et comédien monsieur le cinéaste. Je dis un grand merci na muto munene ya diaspora na kati ya monde Oyo. Lui il s'appelle Boss Gauthier Moudiata. Je dis un grand merci na Boss Gauthier Moudiata pour notre soutien et puis pour na ba remerciement et pour na espace à munene bo pesi biso pour na musala kitoko na kati ya plateau awa. Je dis un grand merci na je dis bonjour na invité na biso Mousselou Ramazani Mouvier. Bonjour. Bonjour. Bonne santé. Bon, santé za bien kaka sa ototo okwela sangwa mawa ya collègue na biso muninga na biso Ale Mabaka auti ko kufela mwasi na ye. En tout cas, c'est triste message na tout le monde un message siko na kati ya téléphone. J'ai souhaité mes condoléances à notre collègue, un frère, grand frère Ale Mabana, à Outi Kobungisa Moisinaye. En tout cas, mes condoléances. Et puis, Nabi qui a facilité, mais du coup, ils ont donc courage à toi, notre frère Ale Mabana. Il y a un groupe Simba. Ok. Vie, toujours parler, c'est beaucoup plus de témoignages de vie. Alors, au quoi qu'on explique Bandeko Balandi, o bayebi yo na ba o bayebi yo te ezana mutu msu première femme na yo mayo karakombo qui est d'abord Mousselou Ramazani. En tout cas merci mingi na question. Mousselou Ramazani o boyebaki comme na ezali Ramazani Mwenga Bongo Donatien. Mousselou wana eya na kombo ya sirno ya musala ya art ko tusalaka o ba sirno manga kombo ya papa Mousselou. Ar pona ngai pena ezaki iloko moko ya nzoto na bandai na wana banda bo mwana na otanga chik na eko tanga na ina serwa na ina tango zana iska batongi stade de martyr tango benga Kitrana to tangi wana na tangi wana na eko déplacer na voyager tango na zongi olena iya na ina na ke na académie de beaux-arts na ko sala nga susu dessin kuna le mieux surtout kaka ezaka elo moko artiste comédien artiste peintre décorateur de ok netango na yiko vanda pena na yiko sisa mamnanga nyo surtout nde na yiko kota sikoyo na art po art pena zaki pena ya bomwana tellement ba no tianga pression musala no ba no sala yango il faut landela yango na kota na nini ponda isala kino et pour ça qui en fait au côté na masolo ya théâtre en profondeur nini pene pour ça qui ba tindika kio soit ezaki vraiment vision pene utaki et pas nzambe bon ezaki ya makila ya mibale ezaki na grand frère nanga o grand frère né na biso azaki camarade ya vie nanga René Kimbateke na sali pise bambote ska zali abanda ko ya mingi na parler tellement babilo na no sala avec sa grand frère Maintenant, nous avons un talent, il faut initier à Kota, na masolo. Tellement na bane ko va na commune Kini wana na côté ya Nyanza kabareli yoto wana minzoto wela. Ba sala ba répétition na bango kuna ezaki mutano cadre ezaki père Bifalo. To bane ko zala bangembo.
au monde avait 16h toke tokotala tokenga ngai esprit nga ba ngai il faut na kokotaka groupe ti petit à petit na kola na yo sapena sala effort na yo kokota mutu siko mema nga siko yo masa moto zane na veni bango ba no coopérer na ngade da pire masa ngade ine muta mema nga siko kuna ta na keko koma pe na koma minzoto pe humilité et panzani kolonga siko ta longa to kosala chic choc loyenge yango nde ko démarrer student to démarrer na kata chic choc na kata chic choc loyenge bozaki na banani nde yo pozaki parmi ba cofondateur ya groupe chic choc loyenge na chic choc to yaki to zaki ba te belé to yaki okuta ba pauvre mundweri pauvre mangwau ba pauvre nyamu tozaki na basaki belé donc bato belé kutu bamisusu na bakombo bavea so Charlie Chambouyi aza na Afrique du Sud bazaki belé bamisusu wana oyo bayaki na nsima neti Papa Ntiakala ye azalaki na groupe Nzoyi na OZRT série wana OZRT bango banoleka na radio telema azalaki pire masanga dia tant tosala bafeaturing nde banobenda ye aoyo ayosaki ke omoni na radio banoyoka me TV bayokaka bamonaka mpe mutu yango omona ye ayaki kosadere na kati ya chic choc nde aye wana nde toye kosangana na bango biso tozalaki ebele bayeyoma oyo lelo bobenga vegao donc bamasuwa na biso bakomando moto te Jojo Mulex le fils des Amunda tozalaki na bamama maloba tozalaki na banani susu bamama maloba badikoko tozalaki ebele baconstant bayuyu diate wa lelo fi wana aza na Canada utaki kutu kobalaka na mingi te ayaki awa na ndeko na biso mpe mwasi Constantine oyo abenga mama major ye mpe akuti obala mikolo bato tozalaka na bango mpenza donc bana na biso tozalaka na bango na kati ya chic choc te bamama maloba bajilienne wana donc ebele bamungita baba tozalaka mpenza ebele bamisu kutu bakombo kutu ekimi tokomona donc chic choc ezalaki mpenza groupe moko ezalaki ya monene ezalaki ya monene donc ezalaki parmi ya bagroupe privé oyo eyaki kobima ntango minzoto elonga oyo ebima mpenaki na théâtre ezalaki chic choc loyenge mais tomoni otangi bakombo ya Jojo Mulex otangi bakombo bato ebelebele mpe ya Sonam Mundweri mais eza motu moko otangi kombo te parce que yende bato mpena bayebi keno balobi bayebi keno yende moto agiraka chic choc loyenge ngadiadia ngadios ntango chic choc teme ye moto liboso azalaki cofondateur ezalaki ye te ye nde azalaki président yango tu wana bazali donc tozalaki batravaille mpa na ye ye moto azalaki président po ntango ye alongwe nde akosala idéologie nde abengi bamasa na ye bamasa ye nde baye donc moto alobaki o chic choc ezalaki o ya nani bote ezalaki ya ngadiada ye moko cofondateur ye moko moto asalaki nde biso toye koya donc namba losombo mpe azalaki travailleur na ye biso nyonso tu moto azalaki cofondateur wana azalaki te ye moko ngadiada na mwasi nalanda mbalosombo aleki aleka na toala alobi keno aza parmi bacofondateur ya chic choc loyenge mbalosombo Fredi mbalosombo oyo aza vie na biso alobi aza parmi bacofondateur ya chic choc loyenge cofondateur ezalaka omoni tovandi ngai na bo tosali ide ngai napesi yo bakisi ide tosali eloko mais ntango ngai na mwasi na nga tosali eloko yo ye kokota yo oloba yo mpe eza cofondateur na pose question te mais c'est ça parce que ye nde azalaki libre ya koleka yo moko opesa réponse mais non eza bongo te bo ezalaka ndenge na kaka yo oyebi kaka mpo na CV kaka nga mpe nakolobaki nga mpe naza parmi na bacofondateur ya chic choc loyenge kasi nga mpe nakoloba ndenge wana nalobi eza monoko moto elobi bato bayokiki nalobi mais soki otali na kati eza ndenge wana te tozalaki batravailleur donc na kati ya chic choc loyenge patron ezalaki kaka vengadius tout le monde aza travailleur bon chic choc loyenge mena lelo tomonaka lisusu te tomonaka lisusu te oza lisusu te en fait okóma na niveau nini okóma wapi ozotravaille pa nani bon moni chic choc nde eza wana nga botami na kati ya chic choc nde tolobaki botami na ndako ya baparent okoli
comme la pose ça la foyer na et ce foyer on ça na ndako ba para bien chic choc de ça ngala beti 25 ans na chic choc pa ngale la ngade ce moto peut à son talapante mon atimbela ba mbongi les véritables gogan ou ce moto ba fils de monsieur imbécile et de madame couillon donc de ça qui il pas naé tout le monde bege neto sali to koli bala pe ba kola ba botana et comme na moment moko boye moi ba mes attentes moi comme qui na ba petit o ba yaki respect za soute to vendre civier tellement moyele ka ah te wana baza bana bolanda te siko d'après nga na koma yo mono ndire bana wana yim tabanei ko pousser bango po nazarale mususu na minazo décision na kende ah te wana zanda kuna ngana ko kende te po to koma de famille to ko kabona te to zalaka nani leki nanga président Charlie nongi vie de loin tango yaki ayo kota chic choc bato bele ba budai ba koko sene ba budai ngam na zwa na cadre na kata chic choc ma mutu na sala ke aolo ngole musu na parler pa na bongo makala oya tina komi na kini soki repe ozala lundi jeudi lundi ya déjà na parler vie ba sala ndeni no la soko tali mobima na ne asala ngam mobima yo ça ne sale pas jour mususu aye na rep avant Nigabo. Pour regarder la leçon de répéter, ceux qui répétent comme des sentiments, abenga chef, chef yarana, talabatunanga baza, faut basse plateau, bisavon moi eloko baza, oko benda banani. Ngabité de ça abi ah nini petit wana sa qui test jour ngabité azali, abi matsa na scène. Mati vide ne papa. Vide to nga bandi, abani go chauffer benako. Vide le temps à côté chic choc le ngaki na kombo ya papa Kwakina ngale la tali boy petit à musique abengi abi banda lelo komo na yo komi vide loin banola ta lunette vide clair otra musika blanc blanc tenir ba cuisinier ba belge de premier kilos banda lelo komo na yo yango wana bani pe ko évoluer na yo papa ka umeli pe copie ya maison mère o la même qui ba comédien ba ke mikilit tant ba ke na bango ba komi na mikilit kuna pa boulot pesili bazongi les gars tali ah ngai chic choc na longwa te zanda kuna to kena ne voyage il faut na zonga boulot na ngana aya akuta o problème tem da longola ke azate ezaki mambo ya boulot kendaki zonga boulot ko zonga zongi ba petit mususu za bango ba faux petit bakomisiko konyonga bakomo combattre ngalo kana okotela ye bakomo combattre nanga c'est que mbiaka bano bena ngabite bitumboyo eza ba petite bitumbo eza likolo c'est ba obunisa so balingi fete videla bano ça ngasikoyo bakompe ko menacenga na tele botinga bi nako sale on a siko to tourner pièce moko to tourner pièce asika ngasikoyo papa ya papi fula oui papi fula papi fula zaki patron ya ngadede sikoyo faut atina ngadede aya na parler shenga aya ozwa biloko avant tournage nga na yesiko na siège c'est devant na to tourner avant libanda ah na koti na kati bango baye bavandi libanda sans baye bake mona neto za to vanyati sans baye bake nga na za na kati ya ndako na pango na vandi ba petio est-ce que va bisaye après muli bato na kala wana faut pena ko diminuer bango faut ba kende moni timbo jeune avec moselu faut diminuer pena la c'est que yende danger faut diminuer pena de gabi ma fouter maman na kati ko tika na zaki na ti maman na ngabe après nga abi oh kopa weki déjà na président na kati ovandika kuna obaete ngapite na bana obaete atindeli ngai tinenga bien oh zoa ko wana petit nga parler de qui animateur ya brigade abi ba peso ko imoko baye na OK tant na baye ba pesa ngana na mela pour esprit ya mabe kende ko tambula ko ezonga na mutu l'esprit est-ce que ezonge na mutu evandi tourner siko ebandi
ah premier tableau ah to bana ndako na nga pe na lati to kotika bopa na kata palinga deja penda ye nani ngai abimi po za isuka beti lo ne mo nga pe na beta bango do to sala penda ba question réponse mo abeti penda boy amo pe na rupango abeti ya mibale na rupango emisa na beti ya rupango siko mutane filmer biso nani David Putu Nef Yang abina nga ya makamni na nga bileki tika mitumba banzoko vanda nye maman a comprendre abi mabeza pas tant de cadre bandela na ebisi bango na ebisi ba petit nga bi omoni esprit boye nango obolobi ke prise a dimlenga amisanga fouter bobosani ke formation biso dozwa zepa na ye pourquoi bino saibo et ça bino ke pour détruire ninja il faut être grand ninja pourquoi bo saibo ngapi banda lelo okeza pe suka sanza na kei na oyo zwa mbongo na nga lobby na oya lisuti tango na longo siko ba Charlie ba moneka mais vie oyo ba obundise pa na biso vie akebiso to kotika ndeni to leka biso tu moi ko kende ba kende to kebiso tu ngai ngana voyager Charlie kende na chemin na e akia sala mamna bi avie yo ko kende buta na tana ningo vani nanu yaka to travailler yango ti lelo to travailler to kumbela musana biso lelo yo 11 yango to longwa shikisho banda 2010 donc tu comprends que non lelo Mouchelou Ramazan doit travailler dans groupe à vie de loin doit travailler dans groupe à petit nao et ça ronde ni temps au travail na petit nao ça ronde et ça ngele makazi yo kasi mututu na mokila boto maza leader leader za makila so e barate muso ko za lobi ke nga ba be nga na sima mbudu nga pe na comme dans na kende na sala mouvement nanga oke no sala ka mona ko sali 1 mois pas et si to mona ba msu ba longo ba ke danger mais suka nango ba songa nda quoi mais c'est comme super groupe en vie de loin ils ont évolué dans bien té parce que toujours ka ba écho ya ba tumisus to ko tanga ba kombote mais la vie de loin to moni pe ba côté et puis ba sortir exactement trop dans quatre groupes. Est-ce que groupe venant ya Charlie non vie de loin ils ont évolué très bien. Est-ce que yo na le pan so koni c'est manga botite est-ce que ba no mona ba ba mabanga o mona ba mabanga kasi so ba moli ba mangi te ba no ya ka obamba c'est que groupe ezakaka tant bo lobela ko ba groupe wana c'est que bo tiaka ngoka ezali. En tout cas, donc toujours qui est presque n'a cité c'est un artiste et comédien, il s'appelle Mouchelou Ramazani. A parlé si témoignage à Vinaye. Et maintenant, tant que vous travaillez dans groupe à vie de loin, vous en avez un groupe à vie de loin. Là, chef de groupe. Chef, il y a groupe à vie de loin. Chef de groupe disciplinaire. Il n'a aucun bélagne surtout dans ça. Il n'a qu'un agneau surtout dans Kumbela. Yo mutuma ozo engagé ba charge belé na za na cadre bangoti. Pourtant yo za bo vani na moke na sel intérim wana. Soko ye atikeli na. Soko kuna a moi fight de sel intérim de na za benda nyoso. Sauf kara ye mo leader. Na za na to sala nyoso. Pe likamne za obudoki soko selemi. So leader avant de mal comme les fatu dans la vie on dit mais on sont oui sont na boy ata ok pas na yo matineni aipso non donc yemo wa ipsa batabi ah oui yo ba te que yom tu za président habité nga za président za rande yo abi we ata bino atanga na zate na ba ke mouvement za toujours na force po yemo ba licence na biso to ba na kati ya tu veux de dire ce soit tambla na bano bazanzo to makasi. Ce soir, au matin, na bana 30 na tongo akena bango ne ba no tambula o ba kwena terrasse ba tika suka ozonga na 18 kaka ye pourvu kaka ke azongi na bana donc ce soir tambula na bana bazanzu to makasi OK otikali okufi biso do okende kaka. OK, merci naibité tangu ozo évoluer na kati ya groupe. Est-ce que depuis Mouchelou azala Mouchelou na lelo succès ozaki non avant na lelo est-ce que vous gardez toujours même succès ou soit au kita ou soit rendre ni expliquer nous biso to comprendre ngaza kwa zaiko
Ouais, le roi Zaiko. Zaiko ekitaka te emataka te ezaka wana. Ndeni parce que tout le monde a lelo. Ezaka po bato bayebi nga baotanga nga pe ti lelo nazaka. Nakotanga ko ba succès bato mosusu omoni nde baza mingi bayiki na nsima na biso badouble ngai ake aglisse akuya azongi so na nsima. Ndeti nani? Nakotanga ko moto bamiyebe zela toke malem. Tosalela bosolo. Bato media bolingaka. Zela. Yango mpe na biso ke tosalela bosolo. Ngaso na bike nasa nakota mopanzi boye dans meloko catholique to sala musala na catholique omoni ba comédie belo ya mine na sali ba na catholique omoni ba pauvre mundweri ba gaou ana to sala na ba na catholique même gaou azara choriste pauvre mundweri dirigeant de ba te belé moni catholique forma ba comédie belé même a so na église na so ya matungani ni comme Saint-Joseph. Ba comédie pe ba bima kuna. Bazé belé. Mais c'est parce que bokende pas sango parce que bozwa moi ba bitse bikande za la pour que za si ya théâtre les musala. Les musala na yo. Eza lokola ballet. Qui si ya ballet, eza travail na yo. Au travail souffle ne peut sur les alliés de travail. Nga moko tune na za na lebo. À part nos théâtres. Na sportif. Ceux qui n'ont pas continué à leçon à l'action de Zoba choc et Nini, nous avons le judoka ceinture noire, deuxième dan. Nakima pour balinga memanga bimema makamwa na boyi na tik. Balinga memo wapi? Zala clair. Tanga maison pour nazala on a comme makilo msanga bi ngai. Autre maison ya boutique d'habillement toute la maison ni. Maison ya mabe. Maison ya kisi. Ya kisi na boyi. Na ye na bale na bukani. Babi na nga boyi na bi rien na tiki. Natika na saka théâtre nanga. Na yo monite ke tango boyo monite ke na ba kote monite ba kote ba zo évoluer. Baliki ngani? Olobi? Moi bato ba saka succès wana. Yo bima producteur tia biso live ke to jouer ba okima. Ba kimande. Na musala ko? Po sani. Oh. Yo zano na kisi. Okomona ngoto. Okomona. Voilà. Tu dois continuer là. Jongler ballon kitoko tia na terebo. Maman na mboa. Vraiment. Omoni ba petit na biso ba sawa bufo malika na ba matanga kapela ba o sexa batani zo ekose na mona biso théâtre akukati ba kimakati omage biso za ngo ya nzoto. Voilà, c'est un ancien artiste et comédien au Sala Moussane est très bien et puis bolinga kaye vraiment na mokili mobimba na YouTube et puis partout na mokili mobimba tozo qui n'est presque cochité message ni ko pesa na ba collègues artistes et comédiens ndenge majorité et comme l'assistant à Kipédé majorité ba koti ba loge message ni étant que yoza doyen ma solango ko ça ba oni bon non ça kana ba petit na biso ba collègue na biso ba bandisika boyo ki biso soni to bo sam sa biso mabe biso to kolaki ningo na tena musalana bo comme na ko yinana ba guerre d'esprit. Donc olingi kaka ke ozwa oleka muninga okuna leka okuna ko leka ngate fona sala bajia ba poison comment otambola to longo l'esprit wana to sala esprit mon mémoral to sala musala moko to ya otika mutute sala effort sala musala ko zate ke po muninga zuyo kele mutema likuna nzambe mo wayebi ninge ya zwaki yango no mona lelo mingi ba otika biso pona lokoso balingi via pressé. Avant dernière question, message, comment mauvais souvenir on a quatre monde à Zanini. Bon, mauvais souvenir on a raté voyage à Porto 3 fois. Raté voyage à Porto parce qu'on a qui c'était producteur m'dasa sur manœuvre. Passeport na maboko visa, yemundo ke nembongo ya babillet amemi bangulu. OK. To yesu deuxième fois. Bangulu sous troisième fois. Oh ngadela yimoka tunsaka bangulu boyoka ke ngadela bakangie. Les 3 voyages mais Afrique na tamboli. Libanda Congo na bimi. Porto Europe kaka nde na kendate. Mais ça go passe tant mon ba collègue artiste et comédie bazo kende ba ça ba les retu et soit quand même. Papa et ça nga passe na nini. Yé za yé ngana za yé ata na biki na fonction na otikala ko maiti otikala ko mangate. Ezanza menem dalingi soki ko na ekoki akei. Ah on a vendu na oliate na olatate
Le sou bablo muso nga na juna ba on va voyager ça na ngotenga za na. Bon souvenir na on a kati monde à théâtre. Naza na place nanga. Vous en place na, c'est-à-dire soma mapango mituka. Na somba lupango. Somba lupango. Bon ozo. Tant de ça ici sabidimbo. C'est là non. Tu es bien monde à théâtre mon eza muke. Yo obeti ba sola si sabidimbo. To ke na cité. Mon wana ekutaki wapi parce que muselo za ba pesa biso tango élection ya ezaka 2010 entre 2010 élection en attente de ça ici sabidimbo de tourner ba communauté sur na zo mbongo. Na zo babele nanga na pasa kuna. Yo vana no na pasa. Na vanda kuna te, na tia kuna. Mais na za lesika nanga doki. Place nanga ezawana. Merci beaucoup. Il s'appelle Mousselou Ramazani. C'est un artiste et comédien. Boyo Kibino ba témoignage naie. Ndenga banda ki na shiksho luengena lelo azo évolué pa ya président Charlie Nongi Videloin. Je dis un grand merci pour l'invitation. On a évité message no souke ko za la nini ko banda depuis banda tilelo et puis na bambote opé sambalamo pour que to clôture émission. En tout cas message nanga na ba fan nanga na yesa bango ke opé sa numéro de téléphone ba. Toza toujours ensemble. Toza na bino, tosela noka musala bolingaka. Tozali, toza peu musika de seconde ngomona toza na groupe tout vient dédié. Les papas Videloin, on a petit frère propre. Nga benga yesu petit na benga yega président. Aza pena negonado ki na yebite so na robanele aza petit nanga petit mo wa zakalem so akosa la voyage ya yé moko privé. Mais so aki azula mo pena ke vie na yela ke mo borbo na sombela ke boy. Donc esa donc yé mo pena ka sabia so ile na komi boye eza vie wana. En tout cas, ça a sengo. Pour la fin, en tout cas, na bossa minute na pesi bino bambote ska ozali. Surtout pire vie ya kati. O yebi ke ne masole banage tina komabwe. Yom to pesa nganzela adrisha motomètre beba si beba. Pire vie ya kati. O benal ba ke vie kende sala masolo na yo. Et bien azam de masolo. Te yeza aza ndeko ngade do bien. Aza ndeko do ya conseiller numéro 1 avant na longwa na yebisa e abengi ngade la soli azu abi petit loko zu décision na okende na ki yemo ayibisa yemo olobi ke aza soki mutama solo mais yemo ba abi ke petit aza mutama kambote so zo bela album o mon petit frère propre akobolo Ramazani doki anniversaire na ekuta zaki lobi na momi na e bijou lopela doki na pesi bango mbote belé na bosanité papi musui ngadela ngadios wana ezanga te pire vie donc totikala ya famille wana président ngai donc tozala na emere vala Jani Versas fai mubiala pangi na ngai wana pinake ile ngai pona kozwa ngai ezana ka facile numéro na ngai ya WhatsApp ezali plus 243 89 98 34 680 plus 243 89 98 34 680. Voilà, Ezaki wana Mousselou Ramazani, c'est son numéro de téléphone. Numéro de WhatsApp, contacter artiste, souhaiter au monoko solanaye, solana artiste encourager pour na bonnes œuvres, pour na oui. Est-ce que comédien zali moi lembo moko amuke zanga kati. Voilà bosana. Pour na kobeta mo le mo amuke. L'histoire na obeta eza ya yo. L'histoire ngai. Babi Nixon autaye ko sala mariage. Moment ka jour à mariage nezalaka boye siko yo sango ala ta bino pete. Ba ya ba fandi boye. Nzoka Nixon bye ke azaki mutu ya iba côté à gauche droite. Nixon abali ba ya pa sango abali ko célébrer abali ko tuna ba bon. Atuni mwasi atuni mobali atuni sikoyo natura mobali abike oya yebi makamu ya Nixon pona mariage sel mate abima atelema mama mokaza na suka kuna na mwana bébé atomboli musapi mama na baniko ya église mo mate batala kaka mama nazo ya malema na mwa bato bien Nixon sanga tunabi mama ngolo bana bite papa na pusani po iska na zai makamolo bana oyo kate yango no mone na pusani pembeni. En tout cas, c'est un artiste comédien
Mon vieux Mousselo Ramazani, to l'année prochaine pour la prochaine rendez-vous. Je dis un grand merci à mon vieux Gauthier Moudiata, boss Gauthier Moudiata. Boss Gauthier Moudiata na pêché bambote belé. Merci pour l'espace mounene. Boss Gauthier Moudiata, mouto akabakaba dollar. Boss Gauthier Moudiata na pêché bambote belé. Donc, si vous allez, en tout cas, un grand merci. Je dis un grand merci à toi aussi. Ne bolobaki o meminga à pied levé mais o meminga à bras levé. Ah ouais meminga. Mais ezali ka mo na yeba ite ya bisque mais taka ko za musala so mo epena négliger mais na ye. Mais ce que préparer pena de masolo pena za ebele ya kati pena. O to solika likolo. Voilà. Je dis un grand merci à mon boss Gauthier Moudiata. Vraiment à solara bien, à solara badola, viens à solara bien. Donc na bossa noter la patronne, Maman Anne Kalambay depuis France. On se retrouve à la prochaine occasion. Merci. Na vinanga na sekaka soki na sepelizio papa ye na vinanga na lelaka soki na triste o papa na vinanga na yokaka bien soki ozinga dans tes bras ministère oyo sans présence no tina nango eza te libala eza mulolo adi wanye je vais danser, je vais bouger, pour toi, tout le monde. Hey! Obina kawapi.